Bonjour, bonjour, mbote mingi na bino, surtout na pesi bino ba mbote na bino, j'espère que vous allez bien. Ngai pe ça va kimia ezali. Bozo mona ngabwe, nazoka na kati ya mboka na biso o to bengi Paris. Na kanisi bozo mona esika dans ce la vidéo, bozo mona keze esika moko. Eza vraiment malamu te toza na kati ya mboka poto, vraiment en plein Paris, hein, to vraiment na Paris. Na kanisi bozo mona esika oyo, ndenge babwaki biloko libanda. Ndeko seza na eloko te okewana okikolokota pona omema. Sikoyo tozo tala etsona tali eza kaka bato mundu mutu baza kozwa te, même pe mindele baza kosa nini baza kolokota. Yango na nazaka kopesa moi eloko ya muke kaka na cadre kaka ya conseil. Bozomona monde bazo lokota, mindele azo lokota, papa bato mundu pe baza kolokota. Siko makambo ekomelaka biso boye mingi na vie soki mutu ozana maele te oyebi ndenge na kobatela mwa likuta na yo te, oyebi kobatela centime te. Soki mutu ozozwa mbongo eke mbongo na yo ozosela ngo kaka ba ambiance, olingi kaka komela, olingi kaka basi, olingi kaka kosala makambo malonga te, un jour okomona koya ko se retrouver na situation ya boye. Botala eza vraiment fulu, hein. Toza vraiment na fulu oki babwaki biloko soki mutongo lokoto lokoti. Biso toloba kaka mboka na biso Congo, pasi Congo sali bomoni oyo eza poto. Toza vraiment en plein France, toza vraiment na mboka ya poto. Botala kuna na musika ndenge papa ko lokota bakitambala azokanga ngo po asani soki nango pe boyaki ko sani ke koteka. Alors ezaki ka moi conseil mo ya muke soki ndeko lingi o se retrouver te na ba situation ya boye olie muke obombi pepa muke. Parce que na kimobange ozanga eloko akolia te, ozanga ya komela te, okende boye te na kati ya place ya boye na fulu ko banda kolokota. Biso batu mwindu situ biso mwa ba congolais toza mwa ba dignité na biso mo boye na mwa ba fierté na biso mo tozala nango, wala fundu na biso mo tozala nango. Mais ba situation oya akoma pona nini po soki yo mutu oyebi kobatela mbongo te. Il faut vraiment que yeba bandeko na ngai soko za na mwambongo na yo lia muke bomba muke pona kibomo bange ozanga eloko akolia te, ozanga pe eloko ya komela te. Ba situation o eza pasi makasi soki ezaki na Congo boye kaka Congo pasi na Congo botala bato bangwana na fulu bazolokota. Mais toza na Congo te, toza na poto en plein Paris. Botala Parigo bomoni Parigo yango yo bandeko toyeba ka kobomba ka muke ezaka pona ke bande ko yeba ko bomba kolia nyoso mbala moko te, ozana 10 euros yeba kolia 4 euros bomba 6 euros po toyeba ka venir te, toyeba ka lobi na biso te. Voilà kona kutana ka na eloko abona habite na partager na bino ka pourtant to ko telemela ko finga Congo awa mama na ngai to ko finga penza ko finga Congo botala makamba boezala kana Congo. Mais siko botala eza Congo te, eza France mboka mundele, eza France eza Congo te. Voilà papa azolo kota za liboma taza ne normal ma azolo kota c'est pas kaza mutu liboma non mutu liboma te avant na zo yebo ninga lokota bisenga bia mama biso tozaka maele te soko zuka mwambongo mama na ngai kokende ka obena basi anganda basisanga bato ba manganda bolimbisanga basi anganda basisanga boza ba mama nganda te bato bakenda na nganda so kuti basi anganda basilisanga mbongo mama ndana yako se retrouver boye lokote. Donc ti bozo mona boye papa oyo tina zozo yebo to solo lakini ye déjà pourtant na moni azolo kota ngenda ko solisa ye abia mwana ngatika ba vio biso to kenda nango yango wana na biseke papa na osala émission pona saka biye te ya mingi ba papa balinga kokende mingi na banganda basuka kaboye ba papa balinga kokende kolia na nganda mingi basuka kaboye ba papa balinga kotia sérieux na vie na bango te basuka kaboye mibali balinga kotia sérieux te na vie. Ozu mosi lelo bokabwani lobi ozu mususu ozu lelo bokabwani ozu muto bia kokota mabala lelo koti libala soko bebisi oke kote mususu okoti libala lobi obebisi oke kote mususu okoti libala lobi obebisi oke kote mususu babi kota mabala suka na bango yango babi kota mabala na mboka poto suka yango mwasa kozoyo azali susu te oso tamboli na basi nyonso bazobengana yo mwasa kozoyo
aza lisusu te alokomi na ba situation boye okomi ko lokota biloko boye na balabala ye mo bisinga bi mama ndena lokoti boye na oke na kota koteka na bando teka ta ba 1 euro ba fularo na zuna koteka ngota ba 1 euro nde bisekinga na koteka ba fularo ta na ba 1 euro na teki mo eloko a 2 euro 2 euro pona za nini na zo mwa liba o nyoso nini conséquence ya bibala bala conséquence ya kozanga kovanda na mwasi moko conséquence ya kozala na désordre kozanga kocha ordre na vie conséquence ya kozanga kocha ordre na vie yango nyonso moni vie ya poto yango soko ozosala musala ba o bayeko lokota po bakena ba onko bwaka soko ozosala musala na yo papa lia ndambo bomba ndambo et surtout soko ozana mwasi na ndako il faut oyebaka kozwa mbongo tango ozoya nango pesaka na mama oyo baye ko bwaka bomoni oyo eza musala ko baye musala bakomo lokota baki osala nini bakende ko bwaka ba oyo baye ko lokota bazo bwaka bomoni musala poto yango bango wana il y a pas de ce métier hein yango wana bomoni tala ndenge ezokende bala oyo baye ko zo po bakende ko bwaka yango ezokende na poubelle bazo bwaka yango bandiko na bomoni bazo sala musala. Alors, ba papa, boza la série na vie. Boza la série ba situation écoute na minka na mibali pona ni mo bali za sériété. Lelo za na mantanga, lobi za na lukombo. Lobi za na nani oyo. Za na mascara. Lobi za na Wala nsibloka ko bwaka bo muni wana. Bango siko camion yeko lokota po kende ko bwaka. Voilà, bozo tala camion yeko lokota biloko po kende ko bwaka yango. Donc ceux qui mutaki na posa matelas ala angaki azona ye akende nango conseil mingi na ba papa na biso surtout ba papa congolais ba papa boze belé beaucoup moins belé na babalabala na ba château d'eau na ba château rouge rapesanga 5 euros pesanga 10 euros surtout ba papa boye bosa ela mbongo te boza sérieuté côté ya basi le loza na manchanga le boza na mambweni le boza na lukombo lobi en tout cas bo mwenka ko revoir la vie n'a pas de brouillon vie nyo soka yango tozo vivre vie yango yo kozela te ke lelo boye lobi tete vika yango tango ko bongisa ki mobange ko bongisa ki botata yango ya batate bele bokomika ozomona et puis soko sokoli mingo ziebuki mo sini na kozwa yo bako yemelo ziebuke yo ziebuka so ziebuki na kozwa yo muta kozwa yo aza les soucis ba papa bosa la attention ba papa ba papa bosa la attention bilinga linga na bino boko ko s'organiser te po bilinga lingeleki okende gauche okende droite okende gauche okende bilinga linga na bino eleki ba papa. Voilà, loko yango na yaki nango na baba batako lokota ba lokoti papa na biso na ko lokota kendo teka na yenga yesenga lokoti na ye okende na ye ko teka mais batamusala bango pe baye ko zabiloko pona babwaka yaki conseil mingi pona ba papa mibali ya poto mingi batako se retrouver na ba situation boza na balabala likolo lelo mwasi oyo lobi mwasi okuna baza ko s'organiser malamu te manque d'organisation yango komi kotina mibali mingi bazala na balabala baza libanda basi ba kan libanda kwa mibali te mibali mingi nde baza ka libanda mona kako na mambweni te yokana ki malamu te to kabwane na mantanga te ka bochemeka ko chaba ordre na vie na bino ba papa. Voilà nde balobaka ko tambwa tambola biso ba yeto tambwa so na tambo na kutana mwa likambo na filmer na sani na la kisibino pona lelo to suki wana pona lelo to suki na biso wana o bomoni wana ekokinga nakenanga banzela nanga na démarrer na kele nanga ya pas de son métier bozomona malili ya tala batunde ba osa musana sa malili soko biso ba congolais to za soto osa musala boye na Congo kuna tango ba ko tindela tindela nga $100 ya ko malili zawati voilà. Na poto mboka moluka te yako luka na se ya malili okie musala na se ya moi okie musala na se ya molunge nyonso via poto ezande musala nde yango na via poto bandeko na ngai oza kimi conseil mingi pona ba papa mibali mingi okomona bango basi ba baby akokata mandefu te akokata suki te imona ta dire wa kendo kata suki ezate poani désordre na vie ba papa mingi bocha ba ordre na vie mibali mingi désordre na ba vie na bango
ozomona tozoko eza kitoko te eza mabeta on tomona bandeko na ba congolais ba mibale na ba congolais asenga maman ko pesa ngata 5 euros te moto vraiment 70 euros 5 euros moto 65 moto 65 ans oh 5 euros quand même à 65 euros 5 euros oh 10 euros bamuso asenga kutu bilo tina ba fête mo chilanga biloko ko chilanga biloko na kenda kendolia na ndako na kile ndatala kanga na mwasi te ndako ngwapi foyer chilanga biloko na kile ndako ngonde foyer en tout cas papa biso ba maman tozara na biso tosara vraiment attention biso basi tosara très attention na vie par rapport à bino mibali surtout so mobali azana bundumba mobali azana kindumba mobali kindumba mingi vina ye esuka mabe esuka lokola papa oyo osani olokota biloko na fulu ye pa kendo teka na 1 euro bon pona lelo tosuki wana mbule bandinga na kitina nga que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu anubariki tata nzambe kabisa kumana. Namba nbeshe nini bana betu bons, bye bye.